Neti nga personnellement, nayebi Mimi Kabongo alingaka mibali. Ere alobaka fille ya soif na plaisir, ezalaka mpena soif mpena ke mobali na mwasi batuta ye, ayoka goût. Mais kokamwa, Mimi Kabongo akomi o lolemo lolemo. Mimi na lolemo, nayebi yo te. Non, lova telefone eza ya kobeba. Mimi Kabongo afia bolingo, eh? Olie lova ya 24, lova ozwi. Namonaka eloko osamisi Mimi te. Ya important nga ezalaka soki olembola Mimi. Ese olembola ata Mimi, ata libele olemboli te, moto abimi perdante eza yo. Et puis ozwi courage olobaki Mimi alakisaka baparent ne na video, peut alakisaka bicamarade na nga. Bolukama boyoka si ye Mimi nde aza bon, aza mpe moluba. Ayebisi tata na ye na mama na ye ke lova mobali na nga oya obalanga. Mais tata Mimi na mama Mimi nde bakotuta Mimi, bozwa idée te. Nde bakotutela, ozwa idée te. Malgré to aboti déjà mwana, aza mokolo, bakobeta ye réglementaire. Kanda yango ya nini oyo oyokeli Mimi, oyo ya kosambusa Mimi, oyo ya kokotisa na Barcelone na bato aza marie? Motema bark RK Mochanga, mama na bark, pardon, aza na belle famille. Toyoka bafinga bacoquette na babarcelone, baka balesbien, baka balesbien. Siko toya koconfirme yango. Pourquoi bongi kosalir ka réputation ya bato balekaka na média? 500 aller. Donc soki azalaki mpe zoba, atiki mpe plus. Makambo bavoice wana obimisi mpona imbécile ale mpe age. Boyoka. Madame Lova, mais Lova alingaki baposte na bapage, batie na YouTube. Naolela na motema, me nasali yango mpo mbongo na ngai ekokende pamba te. Imbécile ale presque 1000 et quelque na nga, tiaka ba 1500 depuis février ti sikoyo, te ba 1500 aller. Donc soki azalaki mpe zoba, atiki mpe plus. Donc Mimi azalaki zoba nde alingaki yo, nde apesaki yo motema. Tala tendresse oyo Mimi abando opesa. Mimi arécolte kaka batendresse na yo abando opesa yo wana. Oh, lova ozwi natika mpena ozwi. Atelema awa, Nzambe na nayebi te. Siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunu na bato agence ya telefone, biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi, yo na mamideko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo, ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5, entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi. Bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Vamos embora, vamos embora. Pangilomba kwa Nzambe yandika na ebima vya ngosolo epangiambe lufuvango mwalebisola. Vamos embora, vamwe ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu. Munalulelo lwankule munalonganga, munalulelo lwankule munalonganga iswema wolowo ma wolowo ma wolowo ma ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, munalulelo. Bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Présentée par moi, votre humble serviteur, messieurs les journalistes, Barizi Bazar. Merci pour votre fidélité et votre confiance. Aujourd'hui, je suis seul. Je vais faire cette face à la caméra pour vous dialoguer, discuter avec vous ensemble. Moto kotala biso mpe en live, en direct, okoki koaider biso mpe oza na besoin participer, ocommenter, obenga na appel. Numéro eza affiché yango wana, benga biso, tia mwa commentaire, ekosala tellement kitoko. Aujourd'hui, nous allons parler de l'histoire de Mimi Kabongo, l'actrice, fille de ouf, fille à soif na plaisir, fille à Jaja, un vrai. Ye moko fille ya bilengi, fille akataka âge ya bajogo. Donc bino tu bosepelaka na ye, Kabongo la fofolle. Bato tu balingaka Mimi Kabongo parce que aa na parcours moko kitoko, abanda mpena mosala na ye, mais tomoni akomi na cœur ya scandale. Mimi Kabongo lesbienne, abimaka na Lova. Lova moko abimi bien moniere nde oyo akolekisa biso bafoto ya Lova. Osanzi mpena Lova asipa bapere, mais Lova atali kaka ndenge bamemeli Lova na bango, nde bamemi mpe love na bango esimbi te. Mimi Kabongo alie na 24, eh, Lova mpena ya Rita Moplera. Eh, Lova, est ce que tension ça va? Eh, est ce que tension c'est bon? Tokobanda mpena lisolo, bofanda, bobwaka batélécommande, bofanda mpena na bakiti ya liboso, tosolola. Tozala toujours église au milieu du village. Boyebi ke bato tokoki kocondamner, tocondamner bafaits, bato tokoki kokotela, tokoteli, bato tokozala mpe neutre, toza neutre, parce que biso ozalaka toujours l'église au milieu du village. Merci à Deo Azasima Bilili. Merci aussi à Malika Mania pour la présence. Ayo talanga pena madame la mariée. Abi ayo contaminer nga molimo libala. Abi pourquoi na ko bala ti yango bakofingaka biso, bakosalisaka biso. Soko bali moi efingele ekitaka. Donc menga mpe kala te naobala, naoya déjà poto, nayebisa bino naoya poto so nazongi nabali quoi, mpo bofingaka biso mpe trop, malgré towaka na biso bongo te, bofingaka biso, mais esaka biso mpe mpasi te, mpo toyebi ke yaka bongo te, mpo jusque là bozwa matière ya lova te quoi. Voilà, merci beaucoup Deo, merci à boss Yannick Chamba, toujours dans le bruit, to okomi déjà dans calme, hein. Boss Yannick Matanga obima vendredi nakufisaki tante na ngai, donc on a besoin de contribution na bino, bacontribution na bino ekosala nga très bien. Merci na bato nyonso bakoaider nga déjà, bato batindi nga déjà mwa bacode na bango. Merci aussi na Mimi Ndume, Mimi Ndume madame, Mimi Ndume madame ayebisi nga kala te recontacte nga pour que code pa to pesa mwa contribution, mwa bain de consolation mpona tata mwasi. Et merci infiniment na maman Régine, Malik Arafat, Gaël Fundu, mes condoléances à toi. Abung Sino Konaye, Shekina Vumbi Kitoko Peta, gros bisous à toi. Jules Monamputu et Geto Kamazi, merci beaucoup mon papouche pour notre soutien, ba conseil, ba message. Ya Gelon Mayuanga, Motema Vanessa, Mama Confort. Gros bisous na bino, merci beaucoup. Et puis na master nanga Jerry Zinga la merveille, moi na mami Exaucé Muyemba, okenda wapi? Star Braza osa mabe, eh, Patrick oza Star Braza, bato tu botala émission, bokata partout, botindele Star Braza mbongo na ngai. Babi la promesse est une dette. Mbongo na ngai olaka nga ti lelo, Western nango bakangi to eza nini? Nazobenga yo na WhatsApp, ozorépondre nga te, nazobenga na TikTok, orépondre nga te. Star Braza, Star Braza, Star Braza, nabengi yo combien de fois? Nana matanga lobi, tielanga code nanga s'il vous plaît. Merci beaucoup. Alors, parlons de ce sujet qui fait l'actualité, qui a bougé la toile, parce que quand ça les dit, Mimi Kabongo n'est pas une mince actrice, c'est parmi les grandes actrices, parce que on se rappelle, tout à moi du sola Mimi, parce que Mimi a parmi les actrices oyo nayamba bango depuis nazala na HB Monde Info Télévision. Nasala exemple de télévision, Mimi Kabongo c'était parmi les actrices oyo aboyelanga émission te. Nalandaka ye même na batournage partout oyo tournage eza na kitambo, na tobendelaka mwa mopanzi mwa 30 minutes. Depuis azalaka actrice ya groupe ya Via, mama Via Queen Made, atia alongwa, akoma indépendante, akomani kaka na banzonzinga et tout, fait de ouf succès et tout et tout. Mimi Kabongo était toujours là, présente. Pour moi, na ba différentes émissions, so nabengi, so na invité, elle est toujours là, elle respecte toujours l'invitation. Baya peut retourner théâtre na ndako na nga, na yamba ye à plusieurs reprises. Donc nga nayebi Mimi Kabongo depuis azala mokie. Ozomona depuis mpenza Mimi Kabongo azala mokie, nzoto mikie wana, bazojouer banzonzi na ye. Je crois ye mpenza plus ajoue pas Alpha Bokole, hein. Peut-être pas major mpe, nayebi te soki ajoua mwa mingi, mais pas Alpha Bokole ya Lemba kuna, parce que à l'époque il s'est murmuré que bazalaka mwasi na mobali na Modero, hein, ya Modero. En fait, toyoka mpe na bamasolo mosusu mpe abeta, mais ça fait partie de son passé. Et puis à l'époque déjà, epa vieux Modero, epa Alpha Bokole, toyebaki vieux Modero moto abandaki kokoma mingi bafilm ya Alpha Bokole. Normalement motu so aza mwasi na yo, ozokoma banini, obanda ochacha ye na bafilm. Mimi azalaki nzoto mokie, mais elle jouait très bien. Totala mpe na film ya Ursi contre Peshanga, ajoua mpe parmi bafilm. Azalaka loyenge camarade ya moto azalaka motema, moto abandi kosambela entre Ursi na Peshanga ezalaka nani? Nabosani, botya na bacommentaire. Ye azalaki wana na babobo, bamarina laba, baliza, bazalaki onzela bafi ya loyenge. Omona Mimi abandi obenga Bobo Bi Black, Bobo Manoka, babilo mwa bongo. Ajouaka très bien. Ere tomoni mpe Mimi azo avance, tomoni mpe na Belar azoniata biloko nyonso de ya koluka biso mpe bapartir bafilm ajoue na Belar, epa Sila Bisalo, epa Mams kuna SB koya te. Ye aza fille ya soif na plaisir. Et puis mikolo yako miso, fille ya misala maboko, bango fille ya misala maboko balingaka batouche touche, so afanda mwa père fa touche yo. Aza fille ya agitation, akakimia te, alokwa mochopi bashe mungwa. Donc voilà, mais tolali tolamuki neti nga personnellement nayebi Mimi Kabongo alingaka mibali. Ere alobaka fille ya soif na plaisir, ezalaka mpena soif mpena ke mobali na mwasi batuta ye, ayoka goût. Mais kokamwa, Mimi Kabongo akomi o lolemo lolemo. Mimi na lolemo, nayebi yo te. Qu'on se le dise, to se voiler la face te. Toka na Kinshasa, lolemo, tokofinga bato bapédé to balesbienne, to se voiler la face te. On doit se dire la vérité, il y a certaines personnes oyo baza mpenza na kati nango, oyo mpe biso toyebi na biso, mais tokoya oloba te parce que eza baorientation sexuelle ya motu, topekisa ye te. Ye moko ayebi plaisir nini ayokaka. Mais bato oyo basalaka yango te, okoya potelemeli moninga nyonso aza mpena proche na yo te. Master nga mpena makambo wana eleka te. Soki oyoka, oyoki. Soki osala en coulisse epa na olakisa hypocrisie, ah là ça va, mais en coulisse soki osala yango, tant pis. Mais yo telemeli te, master, babiloko wana nga shenga elekaka te, vous comprenez? Mais kokamwa, Mimi na lolemo, et puis moto yango abima lova, hein, lova kana 1000 yango oyo opesi, soki ya 1500 oyo Mimi alie bo, bato balia bango ba 10 000 $, bato basomi yango babillet d'avion, billet pene na basaison oyo toyokaka bato yango bavoyageaka ebele ebele. Yango nde toyokaka oyo na saison boye billet emataka, mais moto oyo azokende, akei, azongi, akei, azongi. Tomonaki likambo ya coach ape, bino nyonso bozalaka bacoach. Coach oyo abimaki awa mpo na Grâce Temo, avant Grâce abala, nayebi te mpo boyoki mimiso ya libala yango lovo tomboki oyo kobima. Bobimaka na ntango boyokika bato balingi babala. Mutu na mutu azalaka na mwa mutu na ye ya Rita na ye ya mwa mopanzi, azangi te. Oswane kaka na ndenge ya mayele ya kobatama. Soki otindi nolaka, toyebi ke tokutana na biso te, todamise rodamela mere ekoma makambo ya jeu de nzoto. Ee, mwana na mwana okimi awa, yo oye na mbongo, moto akolia oka mbongo, parce que boyaka na lokwa bafanatique. Qu'on se le dise, oyo lokwa fan ekomi o ngai kutu omoni ah, makambo nini yo omona mpe motu kutu na andimi yo te. Yo moko bandi okabele bambongo, obandi opanzi kaka motu mbongo esala boye 500, ata 100 $ na Congo, ata 50 € eya mbongo ebele, eh. Mais soki motu moko boye na mbongo yango nde toyoka poto mbongo ya pasi etu, mais moto aotino ba 500 carrément koapplaudir, eh. Okocéder, eh. Babi l'argent, c'est un bon maître mais un mauvais serviteur. Etina bato na berere, moto oyo ozwa conscience après okoperdre non mpo na mbongo. Yo fani kaka boye, motu moko atielako nde nayoki kuna mpe bamida atina ya Mimi 100 $, 100 $ chaque semaine, donc na un mois, pour un mois ezala na 4 semaines, 400 $. Sa banzonzongi Mimi akendaka, soki epa Bela, Bela afuta bango nzela ba 100 $, so 50 $, je crois déjà eza mpe mbongo ebele. Epa Sila mpe, je crois ezala ba 50 ou ba 100 $. Soki atourne, so epa ba Kevin Sydney, basite mosusu wana bazwaka ba 30, ba 40 ere osangisana. Mais Mimi boye kokóma na mwa ba 700 na oyo opemaka ere obakisa soki ya lova. Non, lova telefone eza ya kobeba. Mimi Kabongo afia bolingo eh. Olie lova ya 24 lova ozwi. Lova na seki ozwi. Franchement ozwi. Coach oyo ebimaka makambo ya Grace Temo. Ah, oyebi mbongo oyo Grace Temo alia coach. Mais yoka na 1000 soki 1500. Ah, faut kozala te koma 3000. Namonaka eloko osamisi mimi te ya important nga ezalaka soki olembola mimi ese olembola ata mimi ata libele olembola te moto abimi perdante eza yo et puis ozwi courage oloba ke mimi alakisaka baparent ne na video peut alakisaka bicamarade na nga bolukama boyoka si ye mimi nde aza bon aza mpe moluba ayebisi tata na ye na mama na ye ke lova mobali na nga oya obalanga Mais tata mimi na mama mimi nde bakotuta mimi bozwa ide te nde bakotuta ele ozwa ide te malgré to aboti déjà mwana aza mokolo bakobeta ye réglementaire. Veuillez m'excuser, pardon. Tozo encourager yango te parce que lesbianisme, pédophilie, c'est contre la Bible, vous comprenez? Mais déjà, lorsque nous sommes des personnes publiques exposées, toyoka yango bamusicien basalamba makambo toyoka epuis babaka mai eninganaka pamba te eza bamisusu mpe ezala vrai, misusu mpe ezala lokuta. Ndenge moko mpe na presse ya télévision en clair ya bayaya na biso ya batv wana, makambo yango ebande mpa na bango, toyoka mpe ya bamisusu ya lokuta, misusu mpe ya solo, ekiti mpe na média en ligne ya solo na ya lokuta. Et puis na bacomédien mpe, na ya mibali na ya basi, toyoka mpe ya solo na ya lokuta. Oyo eza mpe ya bapreuve mpo okangi, mais bakoyaka yango na TV te mpo eza makambo ya soni, makambo ya bosoto. Oke mpe bacameraman, toyoka mpe ya solo na ya lokuta, baréalisateur, toyoka mpe badanseuse, donc partout. Déjà, le fait que tovivaka na société, makambo ya lolenge na lolenge, ça pourrait pas manquer. Kita nu nde ya koyeba kogérer bamakambo na biso. Oyo osalaka yango, yo na Nzambe na yo. Oyo mpo osala yango te, yo na Nzambe na yo. Moto akojuge moto aza te, parce que le salut est individuel. Jour asuka, chacun sera jugé à sa manière par rapport à masumu na oyo osaleli. Kanda yango ya nini oyo oyokeli mimi, oyo ya kosambusa mimi, oyo ya kokotisa na Barcelone na bato aza marie, motema bark RK Muchanga, mama na bark, pardon, aza na belle famille. Toyoka bafinga bacoquette na babarcelone, baka balesbien, baka balesbien. Siko toya koconfirme yango, pourquoi bongi kosalir ka réputation ya bato balekaka na média? Et puis lovo oza na courage, ozoloba na audio yango, nzela na naluka yango nano, namoni yango mpe mabedi oyo ba soki tokosamba, tosamba biso nyonso. Donc yo oyaki mission, seke ezali nango bolingo te nde naokabela mimi boye. Encore bakoma kofandela bango balive, bacomédien comme ça, asambwa mama bien. Voilà, bozela na toyoka oyo naozwango katane, namoni audio yango atiaki. Mama na ngai, mama na ngai, tie na YouTube. Côté ba 1500 aller. Donc soki azalaki mpe zoba, atiki mpe plus. Bavoice wana obimisi mpona imbécile ale mpe. Page. Boyoka. Madame Lova, mais Lova alingaki baposte na bapage, batie na YouTube. Naolela na motema, me nasali yango mpo mbongo na ngai ekokende pamba te. Imbécile ale presque 1000 et quelque na nga, tiaka ba 1500 depuis février ti sikoyo, te ba 1500 ale. Donc soki azalaki mpe zoba, atiki mpe plus. Mais lova, seke yo oza mpena mobali mwa loko kilo, oza zozo. 1500 yango nde olobela, tobengo kaka mobali mpo oyo ozalaki mobali mpo na foto no mpe tomona mazopo yango jo mpenza. Boyo oyeba to batindela bato ba 2000 ya bamois, ya basemaine, balobela yango mpe te, bakabwani mpe bakabwani. Esimi te, esimi te, eza bolingo ti bofoyo osambusa motu. Donc mimi azalaki zoba nde alingaki oyo apesaki yo motema. Tala tendresse oyo mimi abando opesa yo. Mimi arécolte kaka batendresse na yo abando opesa yo wana. Oh lova, ozwi natika mpena ozwi. Et puis eteya soki yo mpe motu moko oza na comportement lokola lova, ekobimaka na comédien to bimaka na chroniqueuse ere yango. So déjà yokoma na niveau 4000, eh? So omoni esimbi te, avant oyo osambwisa ye, tika na yo mpo yo mo mpo okota miniature. Bino momoni makambo yango eza makambo solo ya esengo ya kobeta bino maboko. Alongwa lovwa, soki luvwa, soki lova, soki lo nani, soki komono nani, lovi misini. Yo aza nosala bongo esalir Mimi. Non, aza moto ya liboso te. Est-ce ye fia liboso ya maboke bafinga lesbienne? Ye fia liboso. Bino moko boyebi na otanga nanga bakoma bato wana te. Toyebi ba yaya oyo bafinga bango ba lesbienne, baleki oyo mpe baofinga bango ba lesbienne, oyo mpe baza ba lesbienne ya solo na ba lesbienne ya lokuta. Ebanda kala. Napesa ya ngai mbote ya domaze. Ba ya domaze wana lelo bana bafinga mpe ba lesbienne. Echange ye nini? Ba zena la guerrière, bafinga bango ba lesbienne, echange bango nini? Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Mimi oswa ye te, elenge esali mpasi soki aefongolaki makolo na ye, yo ye okoti okave osali lembu, mais osali yango te. Mimi aza na sang froid. Mimi pema kitoko, oza mwana mayele, olie mwa 1500, ah, kabango vide ufa. Apela fia mosala maboko orecolte epe obenga moto azali bolingo no imbécile, oza impoli. Elova yo mona nazongisi yo, yo mondo oza imbécile mpo oza mayele mpo balio na 24, balio na 24. Makambo ya chambre nde balobaka baparent, makambo ya chambre faut suka na chambre. Makambo ya WhatsApp na bino ezalaki privé, faut suka na privé. Yo kasi toyo yango na YouTube nde, na YouTube nde ebonga nde Mimi ozongelo, nde Mimi ozwa 1500 nazongiseli yo. Mieux vaut futa billet oyo obaleka na makasi. Et puis na Congo, hein, pour votre information, eza nano autorisé te que mobali na mobali babalana, mwasi na mwasi babalana. Et puis ekozalaka jamais autorisé, parce que biso toza ba homme de Dieu puissant. Vu que c'est contre la Bible, bando osala yango kaka en coulisse lokola basatana. Ah oui, ekokoma te, kosuka kaka na baoccidentaux kuna nde bopermettre babuzoba na bino. Pas chez nous, pas chez nous. Oh oui, to respecter baorientation sexuelle na bino, je suis pas contre, parce que nga eza mpe na balesbienne oyo batala nga, oyo mpe bakomela nga. Par exemple, naza mpe na babone mosusu ya bapd et tout et tout. Nafingi bango te, naleze bino mpe te, na choqué bino te. Eza baorientation sexuelle na bino, je vous respecte, parce que moto mosusu oyo otala, ah, bareza afingi biso, boya oboyikote nga. Je vous respecte, mais na nzela na nga nde baleka ti. Mais sikoyo na condamné nde mutu oyo asali ata buzoba. Lova okoka koya kobimisa Mimi na télévision to aussi longtemps. Mimi, c'est une grande actrice. Olingi osali osalir image na ye. Bauti ofinga Piro Ndombasi, soit disant kutu pas prophète PD, mais Piro aka marié, auti obota kutu, aotourne kaka bathéâtre. Eloko esalaka mpasi so moto alakisi mpena video, tomoni moto mpena azotuta moto mpena tu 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 tu. Ah, eh. Ah, bongo nde ata bolobi omela Heineken, Mimi kuta amela masanga ta, omela Bavaria fi agitation, mais na koka wana so tofandi kuna epa Mandingari. Bino boye Mandingari, oh. Mamu na Malikavani ayebi Naomi Barcelone, Princesse Ilustar ya batrône. Bafinga Princesse Ornella lesbienne combien de fois? Mais Princesse afi alinga mibali, alinga nzoto ya mibali, tya mibali ya Princesse libala ne papa alinga mobali na ye. Talaka na choqué bino, hein? En fait, Princesse abi ngai lesbienne, eh, bayokotisaka kuna linzaka ye otikala nga abi ya na nga, parce que Ornella aleki na nga, ya na nga alinga nzoto ya mibali. Eh, nga mobali nde cope na nga, finga nga ndumba mpo na bali te, finga nga omonaka na mobali, eh. Meme kuna alinga na nga ata mobali ya bato kenda koma lesbienne wana kutu Nzambe akolimbisa nga. Ah, mobali ya bato aya bolimbisaka na otya tobola couple na bino te, mais kenda koma leli. Yo asi Mimi mpena nde eza Lova mpo to ndima oyo mpena kozali lakisa biso ata photo mo Mimi atindaki oyo ya libele na ye. Voilà, prise de finition audio ya eloko te. Lelo kuna Kisasa, qu'on se le dise, hein, bana basi entre bango na bango, atako baa balesbienne te, mais babengana na babebe. Bebe tosala ndeni, ah bebe lobi nasekisa bino. Dacosta abeta lisolo moko asekisanga abi, eh, bana basi so bobengana babebe entre bino ezaka mpasi te. Biso mpe bamibali tokóma mpe camarade nanga nabengi Herman, bebe tosali nde nini. Yoka te ya bamibali esimba te, kaka ya babasi non. Yoka so babebe wana nde Mimi wanda obengo olakisi ke bebe wana mpenza ke Mimi fanda na ozwa kimia wa mwa mayele. Ya mabe ngai ezala nde soki otikaki alembola mpo yangaka tikelo malédiction. Toyebi na biso baoyo mpe oyo mpe aza ne lesbienne, toyebi na biso, toyebi oyo mpenza boye, oyo mpe boye, mais toyo oloba yango te. Oyo mpe ngai mpe napekisa personnellement, ah yaya, kotambola boye te. Andimi na ye, aboyi koyoka ndenga. Eh yaya, ngai na ngai natuta na ngai na ya Rita na ngai mamutu. Ok, ah non, ça nini, ngai naka master na nanga parent mutu te. Ozomona Lovo beti faux, beti faux. Nayoki Mida be obwaka su deuxième audio, audio ya eloko te. Mida kuta ozwa nika matière mbongo ekota na ya YouTube na ya opema na ye. Lova, yo mono moto osambwa, et puis famille na yo peut-être okokanga ba 1500, peut-être mama na yo azali na Kisasa, asengaka peut-être 200 na ntango boboyaki moke otindela mwasi na yo, esopi yo omimi ya star. Star azalaka na esprit, omoni nde toleka na te, fo na esprit, likambo nyonso fo signe, so mabe eza te, asigne yo, alakisi soki aya esprit alie ola wana na nkome, osimbi ata libele te, obimi perdante, operdre ti suka. Baoyo mpe bosalaka babolingo na bino ya cachette, okabelaka mwa chéri na yo nde bomemela, bocontinue na bino, so bokontinue oyo mpe amoni kaka kozala desi lokola Lova do yo. Lova ya mamba Grâce te, moebimai na coach, oyoka ye te. Et puis tano elongi yango ya Mimi, elongi ya Mimi ekozala ya lesbienne. Tala elongi ya Mimi, elongi ya Mimi ekozala ya lesbienne. Eza bafilme mosusu, otaki elongi obi oyo misapi oyo lolemo ekabulama elova plera. Ah, mawa ngo, courage, lukano mpe mosusu na maboki mpe tokomona, parce que koluka mpe mosusu. Mimi azwa 1500, mosusu oya fopesa ata 4500, boyo oleka su na TV. Et puis le salinga nzoto mali obi akoya Kisasa obala Mimi na libala yango, banango banga baya biso toye na caméra nde tokoya bamariage ya bagesho nde yaki ofilme. Lova azwa embrasse Mimi, bino wana na ya mode, ata makambo wana Mimi akoya obeta bakofi. C'est quoi ça? Eh, babêtises wana Kongo esalamaka te. Lova, esalamaka te, esalamaka te. Conseil gratuit, moto ozosala yango, bobongwana. Mokolo ya suka, Yesu azolingi aya kala te. Awa Yesu alingi aya, akokuta na position nini? Mama, papa, yaya, leki, ndeko mwasi, ayo nyonso olembolaka motakala moninga no mwasi. Yaya, soki olongo bolamu, omoi kaka boza ndenge moko. Lingaka tomoni ata mwa tige wana ezobangisa, etemi ata lokola fimbu. Boni mpe boye bokosisa biso mayele, boza ndenge moko, boyokaka gu nini? Oza mpe moma mpe Lovo, oza ta libele monene ntanga na eza kotanga na kombo ya nanga monoko zonga na bomukama te. Oyo mpe ta libele, tala okolalela Mimi tombo ndeni moka tombe bu. Voilà, merci de tokela biso la chute. Déjà combien de minutes nde tomata? Voilà, donc ozomona totika makambo oyo ekosala pas trop bien, ezosala pas trop bien. Vie bamemaka yango na loyenge te, vie era mpe na brillant te. Oyo tozosala yango nde eza vie mobimba. Toute vie est vie, mais faut otala sikoyo quelle marche. Est ce que naotambola na baligne ya bien? Est ce que nazotambola mpenza na droiture? Est ce que nazotambola mpenza ndenge Bible esenge bani? Est ce que bozomona kotambola boye ekosala kitoko te, ezosala pas du tout bien. Lova, yo olingi mutu faki obombaka mabe ya Mimi, kanda yango ya nini? Yango oyo oyoki wana, oyo mpenza olingi kaka osambwisa Mimi ka bongo, star na biso ya mboka boye, fille de ouf, mpo dénigre kaka, mpo vie na ye kaka ezalaka esali, image na ye ezalaka esali na YouTube yango. Ah Lova, je suis contre toi, nasepeli te, nasepeli te franchement. Nasepeli te, nasepeli te. Mimi eloko eza te, oke tournage. Comprendre? Fanda na ofi de ouf. Ya makambo, wa star. Ba Rihanna kutu, ba Beyoncé, ba traita bango na bandenge nyonso, basalaka musique. Bato kutu basala ba film ya pornographique, bamona bolumbu na bango. Bato kutu ba publia bango ba musiciens, ba danseuses, ba chanteuses. Mama oyo kutu so gambela oyo mama mosali ya Nzambe. Balakisi bolumbu ne komi oyo ezalaki ya kala, mais nzoto wana emonanaka eza ya lelo. Tout ça là, aotambola na ye, aovivre. Mama vie ta vie. Sengaka Nzambe pardon, peut-être omikotisaka na losumu mpo na mbongo. Yango mbongo oyo. Mbongo oyo. Mbongo oyo, tala ndenge ekomisa Mimi lesbien. Likolo ya mbongo. Oh non. Vraiment, donc, c'était un petit conseil. Oyo peut-être nayaki kopesa Lova. Botika kodétruire ba artiste na biso, botika kodétruire ba star na biso. Ça fait très mal, d'ailleurs trop mal. Ba star na biso basaka fierité mboka. Ba mériter respect, honneur. Ba mériter respect, honneur. Na kisasa ngo ozala kitoko makasi, soza mwa mobali oza ba propre ebele PD. To na mokili kaka. Ozala mwasi basuki kitoko lesbienne, mais finalement mwasi ya mwasi azalaka susu te, mobali mobali azalaka susu te. Donc biso to tokomi ndenge moko, non? Botikela ba PD cop na bango, ba lesbienne cop na bango. Oyo aza lele te, bokomisa na makasi te. Oyo aza PD te, bokomisa na makasi te. Et puis bato botyaka ba commentaire na makambo olobaka, on dirait cousin na yo to cousine na yo abima na ye motu wana oyo bino bofinga bongo. Donc nayebi te nini yango ezwaka bino. Bokeba, botika kofinga bato baka bongo te, bofinga bango bongo to boqualifia bango bongo. Alors faites très attention, je vous dis. N'importe quoi. Courage à Mimi Lova, ozwi. Ozwi mpenza 1500 kutu ezali moke, fe balia yo ata 3000, balia yo ata 4000, mais osimi yango ata libele te. Oregrete mpenza lokola mobali e encore biso mobali ezala mpenza mpe tu alienga lala, mais na frappe te, nasali boye te. Ah, eswaka na niongi. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka. Merci na deyo. Merci na bato nyonso batali biso. Courage na Mimi Kabongo, courage na bato nyonso oyo peut-être baza mpe bavictime ya makambo oyo. Donc Nzambe abatela bino. Oyo mpe amoni akotika, atika. Oyo mpe amoni akocontinue, acontinue. Le salut est individuel. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Numéro na ngai eza affiché na baécran na bino. Bye bye. Wamuzimbora, wamuzimbora, pangilomba kwa nzambe, yandika na ebima kya ngosolo, epangi yambe, lufuvango, mwalebisola, wamuzimbora, vamwe. Ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, munalulelo lwankule, munalonganga, munalulelo lwankule, munalonganga iswema. Wolowo ma, wolowo ma, wolowo ma. Ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, ya ya Yesu, munalulelo lwankule, munalonganga, munalulelo lwankule, munalonganga iswema. Wolowo ma, wolowo ma, eh, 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 wolowo ma. Bana banzambi tukuyimbiranga, yimbira mfumu yizwe. Bana banzambi yimbere, yimbiranga yebe, yimbiranga wolo, wolowo ma, wolowo, wolowo, wolowo. Nzina Zulu, Nzingu, Esayi, Koko Nzambi, Wandaluna, Ekundiame, Pandiame, Lufuvangu, Lufuvangu Pandiame, eh, Lufuvangu, Koko Nzambi, Koko Nzambi, Wandalunanga, Eva Mzimbora, Dansa, dansa. Mama ape motulaka ntina ilungumetaka mpasi etaza bantima ya bantu, etaza bantima ya papa naningebingaka mama naningebinga. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misu ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo oh, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.